Awa na ba Weston, simba mama. Ela ba kisi te hein? Te ela kisi te mama kobanga te. Na mwana Nzambe, j'appelle grâce. Eh. Makambo te oh, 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 te. Toza na ba croco. Bozomona kaka edino image. Toza ba croco na kati awa. Donc eh, théorie eza te. Saka pamba te. Bato ba saki ya pamba. Saka pamba, la saka pamba. Biso eza ba croco eza na kati awa. Donc lipa na nguba te quoi. Donc edino image. Toza na mpona faire gola, faire gola. Omoni makambo oluki awa. Ferre Gola omoni makambo. Le paquet abimisi. Abimisi. Eh ngai ye. Croco. Donc il y a pas y a pas théorie quoi. Mais namoni le bobo a ignorant toujours, a ignorant toujours. Non, le bobo aza mutu moko aza mutu ya bien te. Okoma yo opesa te devoir ya chemise ya Versace. Nga na répondre yo natangi yo 10 000 euros. En plus ozwi video yango. Neto devoir ya 100 000 euros. Akoki yango? Efrata Noda, meilleure habilleur de luxe na Lyon. Patrick de Panama, Furgos, Martin. Efrata Noda, meilleure habilleur de luxe na Lyon. Patrick de Panama, Furgos, Martin. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Mbala liboso namona asali arbitre asali arbitre bayibi ye 10 euros te bayibi te akwesi akwesi 10 euros abi il faut 10 euros na ye zongo Congo atikala biso te. Scénario. Mais bagaulois baorgani match oyo nganga ye baorgani baorgani nganga ye oh. eh, nganga forma ye baorgani hmm. ezaki fifa équipe de ref baorgani eh, un gaulois qui se respecte qui céleste bagaulois baorgani match oyo toko zonga. Toza na esengo eh. Batiaki biso 5 tobandi ozongisa yango moko moko eh. Ya lelo bazela dynastie nde makambo. Nasombi 4 bi ya solo wana. Namoni ekende bien. Batiaki bien nde bakozwa baregrete bakotonga na douleur, bakotonga na douleur. Match ya bien, natie chemise en jeu soki toganye aboka chemise oyo azwa zwi na ye na ceinture. Tokos. Yaya, bima, bima, bimisa bango ange, obimisa bango ange. Voilà, kende. Mama le, beta bien. Bakende bino nyonso te. Kwaya! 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 Oh! Kama kwaya kati, eh, tango. Hey! Gole, tonga, gole, tonga, gole. Gardien, tiens wapi? Gardien. Vas-y, la Belgique. Tika na poto ya zobi mamingi. Boni na Belgique. Bien. Bukaye, bukaye, bukaye. Bukaye. Troisième but etikali debi tozosala 5-5 toganye bango tout de suite bozala kapota omoni sapo. Voilà, merci. Ya asali nini? Asali na nini? Mais coaching. Ozomona te ba depuis kala na coaching. 5 à 3. Là ekota. Donc sikoyo kota bagolo bala bana moto ya force te. Toza na bato ya force ebele. Wapi mabele mame shigo wapi shigo. Keba. Bien, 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 goal. Bien, bien. Touche. Libéré, bien. Toza la minute, toza la minute. Voilà, corner. Bokoyoka Thierry atya bien hors tokenda tokenda coupe du monde. Tala 1, 2, 3, 4, 5. Moko, moko, mibale, misato, minei, mitano. Mercenaire. Bino bato ya keto, bino bato ya misala mabe, bino bato. Alino, alino. Arbitre, arbitre. Bozwi penalty te. Bomoni etikali bi moko tokokana. Ça va iba aujourd'hui dynastie nde makambo basape baokoka biso esu te malgré baye na bana na bango me tozomelisa bango sikoyo babi yango. Télévision yango, télévision yango. Pas le coaching. Télévision yango yo. Télévision yango yo. Ekoti, ekoti, ekoti. Ekoti, ekoti. Ekoti, ekoti. Ekoti. Télévision yango, télévision yango. Arbitre! Arbitre à la télé! À la télé! Télé yango! Arbitre! Mais eloko babosala télé yango oyo. Eza loisir. Arbitre, télévision yango. Télévision yango oyo. Télévision yango oyo, télévision yango oyo. Télévision yango oyo. Ekoti te. Télévision yango oyo. Ekoti nango te. Télévision yango, télévision yango oyo. Télévision yango oyo. Aya la télévision. Aya la télévision. Arbitre ya la télévision, télévision yango oyo. Ah. Gardien, lui-même, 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 il est conscient. C'est un but. Ekoti. Lui, lui, il est conscient. Efata Noda, meilleure bière de luxe na Patrick de Panama, Furgos, Martin Mana, Rigo Rwanda Suisse, 7e étoile, Scénario. Cher ami internet, napesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya ba lion de la presse wa chaîne na biso oyo ekanga Paris. Derrière notre caméra toza bongo na Edino Image. Ndenge bozomona toza na kati ya terrain ya football oyo toyei kokutana bongo na équipe de France de la SAP ya papa Yoyo ba Rife Malenga babetaki bana na bango lelo na staff ya ba Gaulois mpona kosoutenir Ferre Gola ndenge aza il paraît aza la prison. Ben là eza point d'interrogation. Tosola na ba joueur après mambo ya Ferre Gola tokobeta yango nsima mpo tozo comprendre te. Il faut to soutenir dynastie ou il faut to soutenir emprisonnement ya Ferre Gola. Pe po emprisonnement emprisonnement na ye mpe eza un peu na bakokoso ebele, ba point d'interrogation eza ebele. Ba oyo mutu na mutu azopesa point de vue na ye, vérité ezoyebana te, réalité ezoyebana te. Là vraiment naozwa déjà TNT aza joueur oyo abeteli biso na terrain, abeti 90 minutes na kati ya terrain, naozwa ye vite fait ayebisa biso déroulement ya match eleki ndenge nini. Okopusanaka déjà Edino Image, fungolanga caméra vraiment. Bonjour. Bonjour maman. Boni. Pepele. 90 minutes na terrain esali yo ndeni? Nayebi si opema mais ça va. Na cadre kaka ya kosupporter artiste mais na lite quoi. Pema nayebi si yo. Ya solo. Deux fois te. Eloko nini okoloba mpona bafani ya Ferre Gola oyo baza baza na suspense ke Ferre aomonana te? Nga na nanga joueur. Wa joueur. Nauti obeta bale vraiment. Ya solo. Obeta poste nini? Nabeti 9 oyebiki na tie mwa début mais ça va sikoyo. Ah ok. Pesa deux personnes oyo balingaka balingaka yo mingi. Deux kaka. Talaka caméra. Nana émotion bale. Kebisa bato deux personnes mbote. Bon deux personnes. Oui. Napesa neti nani? Napesi Yves Bonga Mutankilo mbote. Lilwel. Garçon cher. Napesi bango bambote. Ok, ngapela base, ngapela chikio, merci beaucoup. Na chikio. Donc voilà, tozo continuer. Toza programme te, olobela nga te. Bonjour papa. Ah bonjour maman. Déroulement match eleki ndeni? Ah match eleki nango kitoko, eza nango loisir, match eleki pepele, omoni attaque ba play tout ya Paris tozali awa. Équipe de France de la SAP na le Gaulois pour na Ferre Gola. En plus il fera nanu mission na biso ngiringi aponga na za ngiringoto. Brother Mavinga le géant catalogue de Paris, lumière ya bana ngiringi. Bon, Ferre Fab Malabolo ko nanko semaine o Ferre azobima. Yango toyei kosepelaka ndenge ezalaka dimanche loisir tozobeta bale lobi tokai na biso su bakayu ebika mboko eza mboka pétage. Donc plaisir à trop Serge Lwanga Baseruti Tomo, plaisir à trop Edino ye moko. Mes condoléances toujours la famille à Maître Mabouche. Maître atikaki biso wana susu mama na sportif. Yalingaka kutuma makambo oyo nga mpe na sepe na yo journaliste ya solo solo lokola ata otyeka mosaka na motu. Deux fois routier. Merci à toi. Moi deux personnes qui balingaka esala bien. Napesi mbote epai na mwasi na ngai nalingaka mingi Maria Mijeng 5 étoiles, Fatoumata Jeng, Edie Jeng, Phili Lucila Uyamamoto, Seruti Tomo Sport Anjili, Aïde Tomo, ba play tout ya Paris, ba Noël Manoka, ba Rodrigue Mukoko, ba Nama tout ya Paris, napesi bango ba salama to, surtout bana Saint-Denis, ba japonais, na bosani bango te. Dadi Gole, ciseau d'or, na pointe. Merci. Merci beaucoup. Napesi merci. Bonjour papa. Oui, bonjour maman. Comment on Ah, comment on a Guy la Roche. caméra. Comment on a Guy la Roche. Guy la Roche, mais moi référence c'est ça là bien. Bon, Guy qui poye, bah tu bien comme Guy qui poye, donc voilà, donc il comme la Guy poye, na ça Gaulois, bon, je suis Ferre Gola na minute donc tu vas soutenir Ferre Gola. Donc en tout cas, sport l'équipe bien, match l'équipe bien, donc en tout cas plaisir na bateau tout baillé, ba massa tout ba saper et puis ba Gaulois tout ba présence à bango. En tout cas, c'est le biso bien. Et c'est le bien, en tout cas, je l'équipe bien. Donc match maintenant PPL, nayebi ke kala mingi te. Cheta déjà masolo eza nango c'est bon. Donc hein, masolo eza nango c'est bon. Moi mbote na deux personnes ba ba Hollande émission. Bon na pesi ba mbote na ngai masa na ngai John Sam de Léopard malgré tout aye te ba Echela et en plus pe na kini ba ba Sandra Tongo ba Gauthier ba Ladi Kelele na palais pe hein, mère na palais Niclette Soda Niclette Soda mère mère ba petit donc na bino moko pe bino image na pe mère donc en tout cas bambote na bino boulot na bino en tout cas la presse na bino na mosala bino nde bosala journaliste esala nga plaisir à toi en tout cas mpena merci nasuki awa. Merci beaucoup, merci. Et puis image to continuer. Zelaka garçon alati propre ya aloba lete mais zelaka ye po alati alati kitoko. Alati ma kitoko. Wen wen. Nga mpe nasepeli vraiment. Basavoir vraiment victoire, bapola bapola te mais basavoir vraiment euh, bazo manifester mais esengo na bango envers artiste euh, Ferre Gola. Donc voilà, leur soutien vraiment à 100% ezolakisa na bilongi na bango. Donc voilà, match eleki kitoko, bitumba eza te. On continue toujours avec notre exclusivité na kati ya terrain. Bambote kaka na bato oyo bakolanda émission oyo, bambote na Peleta Mfumu, Peleta Mfumu le vrai Gaulois ya ntongo. Bambote lisusu na Caps Kabasele, babi mokonzi ya héros na ville ya Saint-Georges. Donc on continue toujours. Restaurant Médé, vous êtes tellement nombreuses donc non, signalé te nayebi te. Ma chérie, viens s'il te plaît. Bonjour ma chérie. Bonjour, bonjour. Congolaise bonjour. Ou je ne sais pas. Congolaise de la diaspora, oui. Vous parlez lingala? Bien sûr. Parce que notre émission c'est plus lingala. Ah oui. Okay. Mbote, mbote, mbote. Comment vous appelez? Moi c'est Natacha. Vous faites quoi ici? Alors moi je suis là pour soutenir l'équipe de France. Oui. Hein, pour l'événement concernant l'artiste Ferre Gola. L'artiste Ferre Gola. Oui. Voilà, hein, comme vous, vous savez, vous, vous achetez vos cigarettes, vous achetez votre masanga. Oui. Mais Ferre, lui, hein, il est dans une situation où malheureusement il ne peut pas profiter de la vie. Donc là, on est venu pour le soutenir, équipe de France de la SAP. Voilà, moi c'est Natacha 9-3. Hein, et merci puis, beaucoup, un grand merci. Voilà. Deux personnes pour les dédicaces. Alors, deux personnes, Chinois de Kin, Chinois de Paris, BBC Molenga, on est ensemble. Merci beaucoup, merci, je te remercie. Maman, bonjour. Bonne santé. Toujours bien. Namonaka na baénergie, lobi namonaka oyo na makambo ya Fally, lobi namoni makambo ya Ferre. Te, ndenge ezalaka pusela mwa ndambo. Ndenge ezalaka kaka, eza kaka mpona liboto, mpona kosunga mboka, mpo biso toza partout. Ya ma polémique te. Non, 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 biso non, biso okabolaka mpenza te. Omoni, Nzambe ayebi toya na boyoka na bolingo. Yango biso tokóma kosalela, ozo comprendre? Po lelo ndenge eza wana, tokomisa bavie bokula. Ozalaki ennemi na mutu moko boye, okangami kaka na mutu wana kaka na vie bokula. Lelo vie bokula aza te, akende. Siko tokotika so ntango baluki boye, o natikali na nani? Olinga so ozonga pa moto wana te. Des fois en général, des fois azalaki na biso bajojo, tokumisa bango, totiki bamosusu mopanzi. Mais lelo ndenge eza na, totalemi te, esimba te, tozala uni. Ah, okay. Te, lelo oyo eza boye, makambo ya Nzambe, monde echange, esenga uni. Na ndimaki ke Wenge lelo bakosangana, bakobeta lisusu. Mais mama, dynastie yango wana, mamu Ferre acréaki dynastie, esangisi Wenge. Ferre Gola, nalobango, nalobango ça fait longtemps. Ferre Gola ndenge aza wana, aza mutu moko grand, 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 grand artiste na ndenge moke te. Nalobango oke na biso bakongo, le seul mutu totikali na Bazairi, c'est Ferre Gola. Donc ndenge eza wana, c'est Ferre Gola totikali na Bazairi na biso, grand olema na même temps. Part Bazairi, Ferre akomi kokangisa partout. Vieux Jean Marie, est ce que ondimi ka dynastie yango ebeti Wenge? Non, omoni, lelo oyo eza makambo ya Nzambe na bana na ye. Omoni, so totie dynastie na dynastie ndenge eza wana, to tozwi na Wenge, bango mpe kaka wana bawuti na Wenge, ozombani. Donc idéologie ya dynastie, idéologie ya bavieux na bango ya Wenge, ozombani wana vraiment blaka bato olikolango polémique te, ozombani na ndenge mabe te. Merci. Ezala te, otoni oposenga te na kati oyo te. Dynastie ndenge eza wana, eza bana oyo bawuti na Wenge. Idéologie ya dynastie, soki otali bien, eza Wenge mobimba bazalaka na idéologie ya bavieux na bango, ozompana. Lelo nde eza na basolo basali dynastie, c'est idéologie ya Ferre Gola. Ferre Gola ndenge aza na, bayebaka te ebele. Ntango Ferre alobi ke Jésus de nuance, Bakomprendre ntina nkombo ya Jésus de Nias wana te. Ok, Jésus de Nias wana mpo Jésus asangisa bato ebele. Ferre bazosangisa bato ti Ferre akosala effort un jour, akosangisa na bavie na ye, bakosangana vraiment, babeti eloko. Ferre abandi nanu na bekipe ote na Wenge oyo ya bana bemelia, banani banani banani, basangisi bango tu mpo bamasa na ye. Siko un jour ekoma sikoyo akolonga mpa bamasa, akoma na bavie na ye, bango tu bakosanga eloko moko, bazonga dynastie esangisaki bango Wenge. Mpe lelo basangani, Ferre Gola akoya so akosangisa bango na bavie na ye, bakobeta bango tu pepele. Pesa na mbote na bana Selembao. Ah, bana Selembao. Ah, wana mabele. Mabele mama ezala respect, respect na Selembao. Tofalonga lunette mpenza. Donc bana Selembao, mingi akoloba ya te. Antuka natiaka bino na motema. Gouverneur, bourgmestre. Ndenge ezala na Selembao awa na Paris, awa na Europe, na Europe nabunda yango ve buku. Naloba eloko moko abi namonaka kolongonoka mokonzi ya Selembao, okomaka mokonzi ya funa. Ese vie okobeta ngo, yo mondo olobi okobeta yango te. Nabeti nanu nzete, nabetaki ya mokonzi, nabeti su nzete, sikoyo nakobeta funa. Vie ka vie bokulu pomeya te. Bana Selembau atuka bozala awa, bozala katoka, bobude na bino nga te, bobude na bino nga te ke aya mokonzi ya banani te. Nayebi nanga elobamaka nango, bobude na bino nga te, po ntango baya poto avanga babimisa Selembau te, babimaka nga mwana Kasavubwa, nga mwana badiembela bacommune. Nga mwana Kasavu, nga Bandal, Matonge, bakimi Selemba. Oke nga sola kuta te te o yo leke nteli ti waka na coin boye, yo ndeko nteli ti waka place boye ti nde ndenge eza wana okolo yo owangani Selemba wa ngai. Nakoyebisa bino ke na mwa Selemba na prouve bino ke mokonzi ya Selemba osenga. Donc ndenge eza na ngai, na wanga na mboka na ngai te, commune na ngai te. Donc nde eza na bana Bumbu, bandeko na nga, Kaluka, bandeko na ngai, bozwi ngiri koto banda. Ya Jean Marie, ya Jean Marie, vraiment namoni il faut nabengisa na plateau mpo ya koloba eza ebele, mais temps eza mokie. Donc voilà, talaka Serbatino mpe ndenge atelemi. Edino zwelanga na babanda na seti likolo mpo babiloko oyo. Japana, japana, japana. Serbatino, Serbatino, bonjour mon vieux. Bonjour petit sœur. Nayebi so plaisir olala yango lelo, ozwa idée te. Ngai namona vieux Bokul te. Koya na ngai vieux Bokul adaichu ozomona, mais esala yanga plaisir kozala na bino oyo bavieux bovanda na vieux Bokulu. Idéologie vieux Bokulu amemela bino na ya lelo, différence ezalaka nani? Différence ezali ka discipline, parce que biso tozalaka na vigile, kumani fula ngenge muze, toujours ezalaki ka discipline. Ata olataka na oyo bayoji oyo, baréglage ya somo. O mpe yoji? Oyo yoji ya mbamo. Nanga te, yoji ezalaka ya mwindu. Tala ye. Edino boko fo bendelanga yango nanga te, yoji ezalaka ya mwindu. Yeyo oyeyo oyo Japon, Japon. Ya série, basérie wana. Oyo eza bajapon ya bakaki. Ya kaki. Oyo eza badevoir oyo moto akolongola yango na Paris aza te. Tokozala 3 personnes te baza na bayoji ya bakaki oyo, tokozala 3 te. Oyo ezali ba haute couture. Ve na nga Zulino, grand frère propre, abeta na Viva la Musica, soliste ya Viva la Musica, ye moto apesanga bapièce oyo mpo bautaka tourne mo na Japon na bastinolas. En bonjour Stinolas, avec ve nanga Gloria. Oyo ve nanga Zulino moto apesanga babiloko oyo. Ye aza Molokai, nga mpe petit na ye mwana Molokai, donc bapièce oyo yango nazwa yango. Ok, bambote kaka na deux personnes balingaka o. José Kinda, Aisha Santu, sans oublier Feli Makukula, Issa Bateana. Merci beaucoup. Derrière. Chinois de Paris. Ye moko mwasi ya mandefu. Ndenge olobaki kaka, makambo se réalisé. Omoni, toyesa biso, biso eza équipe de France de la SAP. Biso toza basaper responsable. Ata nalobaka 5 jours de travail, 2 jours de la SAP. Abeta papa, abeta mama, abeta yoji, abeta rei, yo olongwe. Omoni so te sans équipe de France. Bolongoli banani? Non, comprendre, bolongoli banani? Oyo akosololo mabe, olongoli ete. Ah, bon. Même na groupe oyo osolola mabe na groupe, tosala nini? Donc ndenge afali alobi bloqué bino? Kobloquer na kolongola eza ndenge mosusu. Bloqué eza blocation. Weka deja asala yango, bloc cadena. Bongo Weka asala nini? Eloko asika, eloko akala eza te. Weka asala nini? Mpe nanga dino image, bloc cadena eza nani? Bo sikoyo abloquer nini? Abloquer miziki, abloquer kolata? Non, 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 c'est faux. Siko match nayebi te, omarquer binga na ye retard. Bomoni ti chirode kini apesi mpasi misi yanga livre atie alino seli atie. Toyesaki bango équipe de France, toza bajoueur, toza basportif. Tosalaka, tobetaka mo biso tu bamomi na biso bazali. Omoni Natacha te? Namoni Natacha, namoni nazwi kuna interview. Moke te. Nazwi kuna. Tosala équipe de France ya basi mpe. Napesi Bibiche Molenga mbote, mayonnaise, napesi ni Natacha 93, napesi Bobette, napesi mwasi ya Cyril Ekina, mama Rita, mama malamu. Napesi bambote kota azali. Toza plein tournage ya clip, to tobeta bale na bagaulois, naesa bagaulois bakopola. Bapoli. Bapoli mpe. Ya solo. Bapoli ena Ferre bazobima. Okay. Merci na Yves Bonga, merci na Orly Gola, organisation ezalaki kitoko. Merci na Fils Kelele, merci na ya Berado, olobaki trop. Berado Prince Zamunda. Bomoni? Soki na comprendre te, Fils Kelele amonani te. Bato mosusu bamonani te, c'est dû à quoi? Ezalaki baprogramme, baprogramme. Tonde tosisa toke soko barbecue. Barbecue yango eza? Barbecue eza toza kaka tolanda, toza ba voiture. Eza quelque part kaka na 5 minutes na terrain. Ah, ok. Po barbecue babeta musique ya Ferre, biso mpe tobeti musique na biso ya Sapolo. Bon, mpona basapeur ya Kino, oyebisi bango nini? Bon, mpona basapeur ya Kino, apesa mbote pa Léopard de la Sape, apesa mbote pa ya PM Japon. Bango baza main à l'aise. Ngiringiri ne tombera jamais. PM Japon, bocadre bamisa na bino nde bosoutenir de Paris, le procureur de la Sape. Napesi PM Japon bambote. Mais on dirait ezela na nzela na omoni komaki procureur wana, eza na procureur moko mpo azalaka procureur, ah? Francis, Francis Bachilulu oyo Ferre moko abelela Francis Bachilulu, le procureur de la Sape. Nayebi te kombo wana, hein? Ayebani te, ayebani te, mais ayebani. Ngai naya poto na defina palais de Tokyo, na banda sape na Kini. Ngai na banda sape na poto te. Soki ayebani, fa banda sape na Kini. Ngai nabeta sape na ntango, yo oyebi te, nabeta sape na ntango tokela na papa oyebi vraiment nabengaka papa, papa Griffe. Oui, papa Griffe nayebi ye, oui. Papa Griffe, tozwa ye, tokotya ye na sape ya sape ya mbongo, tokenda bavoyage. Mais akor ye azali moyibi ya mbongo, misa so moseki ndingo. Wana nazwa après, nazwa après, natikaka esala clip. Napesi mbote mpena oyo site mpena ya idéologie ya poto ezalaka moko. Napesi ve nanga Edino Image bambote po balion de la presse. Balion de la presse, ve natikaka biso te. Nga mpe bozala site nanga Chero Deki, Chero de Paris. Bagaulois, bosabone. Tolobeli bino mpona makambo ya Ferre. Ferre aza grand chanteur. Bagaulois, ifo bozala ebele, fo bozala ebele bagaulois. Mais Fils Kelele na regete bolobaki to, mais namoni kaka Orly Gola, namoni mutu na ngai. Esala clip nga nazwa grand tonton oyo Chino le Paris, Chino le Paris, Chino le Paris ezalaka nde boye. Edino pusela mwa ndambu. Bonjour père. Bonjour maman. Boni? Pour le respect na longoli chapeau. Oui, ça va. Namoni oyo retard. Te, nazalaki déjà wa. Nayebi déjà na score ya match 6-4. Oh, ya solo. Bon, Oussem. Edino awa. Bon, moi commentaire par rapport à ndenge otali match des équipes évolué ndenge. Famille te, équipe, tous les deux équipes c'était, on est en famille. Toyaki tolekisa temps et tolekisa moi et puis na makambo ndeko na biso mpe toyaki mpo tosoutenir ye. Ndeko na bino motangi kombo te, bandeko baza ebele. Ndeko na biso le padre te. Le padre. Ferre Gola. Est ce que okobeta sota morceau mwa moke kaka nzembo ya Ferre olinga mingi? Ferre ayembi bamorceau ebele ya bien, mais préférence Ata ya na nga kala. mpenza, préférence na nga mpenza ezalaka Maboko Pamba. Maboko pamba mpo ani? Mais parce qu'il a bien chanté ça. Ya solo, hein. Et puis voilà, donc elobi na biso makambo ebele. Ah, bambote na bato nyonso to baolanda émission oyo. Mbote na baoyo to balingaka le padre. Ah, mbote na bandeko na biso nyonso ya balobaka lingala. Et puis baoyo baza na souci ya le padre. Ah, ndeko na biso azonga na palais. Ah, ok. On est vraiment Guy Foulard, ouais. On est vraiment pressé que ndeko na biso azonga na palais parce qu'il n'a rien fait. Il n'a rien fait du mal. Ma prière est que même le ciel l'attende et que ndeko na biso le padre Ferre Gola, bon chanteur ya mboka, azonga na palais et puis a continuer boulot na ye. Bakadi bakufa soni. Guy Foulard, merci beaucoup. Mon gérant. Là, ben, internet, vraiment, de moment, la exclusivité na biso, il y a journal, là, vraiment, ils ont continué. Après terrain à football, là, vraiment, tout ça, na terrain, oh, ils ont toujours dans la ville, il y a Vigné, mais bon, pas maman Brigitte, et pas maman Brigitte qui colle, tout ça, ah, vraiment, tout ça, moi, 2 minutes, tout ça, là, moi, moukier, tout coutier, à notre grande surprise, tout le monde est en terrain, na staff ya Ferre Gola, tout ça, là, moi, moukier, et dis-nous, font la caméra, nous, ça, déjà, on a refait déjà. Donc voilà, nous avons aza bongo en plein boulot, mais toza na choix te, il faut tolobisa ye kaka. Bato oyebaka te, mama Brigitte Kikole yeyo. Ma Brigitte, bonjour. En personne, bonjour. Talaka caméra, ngai nga soki ozoloba otalaka caméra. Boyino basango Kinkole. Basango Kinkole toza bien, yango Kinkole yango oyo aye ko présenter Ferre na dynastie na ye, banzembo kitoko, album ya kitoko ezo ko cartonner makasi. Ferre mpenza bravo. Oyembi kitoko. Bon, ma Brigitte Kikole, toyebi kolambaka bien. Siko après awa. Est-ce que eza na continuité moko boye par rapport ya ya ba ya ba activité na ou pas? Continuité ezali tokocontinue tokocontinue nanu awa après tokotala après futur. Restaurant eza ou eza te? Futur. Futur. Esika na futur. Pesa na bambote na bato balingaka yo, opesi na adresse esika nini bazwela yo. Kinkole 06 18 20 26 07. Kinkole 06 18 20 06 0 26 07. Est-ce que na bafeti mpe kolambelaka bato neti baservice traiteur? Oui, osala traiteur complet. Complet ndenge kaka omoni kaka bota kitokos ndenge bozofilme ozomona etumbeli oyo bamaboke basoso basoso yango elino ozolanga baimage wana oyo soso ozolanga yango vraiment botala kaka bino moko mpe après so bosisi kofilme kotourne image après boleki awa boye kolia boye kolia. Merci beaucoup ma Brigitte. Tokos abi bangula na baterrain nyonso tout boya vraiment boya pa mama Brigitte Kikole bokozala dessus te na kati ya vigné. Pesa bango adresse mama kitoko. Pesa bango adresse. Nga adresse na nga numéro na ngai. Adresse na numéro na ok 06 18 20 26 07. Yoka mwasi alobeli moto asola moto atika bango na défaut. Merci beaucoup, merci beaucoup. Natika osala mosala o soso mobimba ya libakolia. Continuer journée na biso là vraiment tozwa fumu, tozwa fumu vraiment ya asilaka te, toujours génération en génération, saison en saison, donc tous les jours aza toujours la lutte ezocontinue toujours champion. Donc eza bongo freelance bango tozozwa ye déjà tout à l'heure. Et puis image panzelanga nini nanga comme d'habitude, panzelanga ma caméra avant kotya ngai zwa na mobimba ya bamona ye nano bala katikati awa. Si, si. Bonjour. Bonjour, bonjour. Boni? Ah, yo yebi kaka. Yebisa biso na secret no ezalaka nini? Ah, secret na ngai ezalaka kaka kozala motema malamu na basapo de palesi na bakadi chou la reine de Moschino en direct de London. Kozala kaka bien na bato kua, yango na kaka secret na ngai. Donc bolingo, bolingo. Bongo bilamba te? Te, bilamba kasi te, bilamba nde eza sikoyo ke omoni bilamba ndenge ezala wana, il faut yeba yango nanu ocomprendre. Eza nanu secret te, mais il faut yeba okoza na mbongo, mais soki oyimamba bilamba te ekosimba te. Mais secret na ngai liboso eza nanu bolingo, kozala nano bien na bato na baedino image na bino tout. Donc yango nde makambo, mais forme wana nde eza pena, donc wana nde bokoko. Commentaire nini okozala yango mpona journal lelo par rapport à bino basapeur de la France na bagaulois? Commentaire nini okozala yango na match et se déroulé lelo? Bon, commentaire na nga vraiment nasepeli na accueil na bango ya bagaulois na mosika. Nabosani te mista na ngai, frère na ngai El Chapo, El Chapo le prince Berado, Berado, Berado de Zamunda na mosika. Balobi loin des yeux près du cœur. Ferre Gola tobosani te, on est là tous, loin des yeux près du cœur. Vraiment nasepeli na accueil na bango, namoni bana mai tout baive ebonga, namoni bave na nga Tukelo Mboto, vraiment bayambi biso bien. Match eleka bien, match eleki bien, makambo tu kitoko vraiment neti na film, match kitoko. So image oyo air Ferre Gola kotala yango, liloba nini okoloba na Ferre Gola? Et puis image ezwelanga ye moko po esala bien. Vraiment Ferre, eloko na kosenga mpo na yo, continue kaka na lini ozalaka na yango wana ya kotika polémique, boya polémique mpo vraiment bato balingi yo. Si omoni vraiment roi abeti couronne, biloko oyo ebimi bwa ye mpena vraiment lelo journal boye mpo na yo vraiment na mosika ko tozali toza ensemble na yo, dynastie mpe masolo ezosola kitoko. Donc Ferre Gola toujours continue kaka na bolingo ozala na yango. On est ensemble, Ferre Gola, on est ensemble. Merci beaucoup, merci roi. Moi deux personnes balingaka mingi esala bien. Vero Mangoi na mosika babi ye soki azangi na palais bitumba wana otetelaka ye mafumbe. Vero Mangoi, Mimi Chikeva, Christian Maloba, Jacques Mawanda, totiki maloba na sapo de Palesi Solefundi. Ok, merci Lezi, bonjour. Ah, bonjour maman. Comment awa journal lelo vraiment eleka ndeni? En tout cas journée oyo ya journée moko donc kitoko ekosakana te. Talaka voi nanga ekei mpe nanga panza sango amoni badémonstration nasalaki etaki egolo toyande kopola metongo na ye nasali oyo efai nasala malgré topoli, mais nasali le nécessaire quoi. Donc journée oyo journée moko kitoko, rien à dire. Sikoyo yo en tant que sapeur, en tant que joueur, po joueur obeti match na journal lelo, eloko nini okolobela Ferre Gola? Message nini okopesa ye? Message kana opesa na Jésus de Nias, force à lui. Nayebi ke d'ici là obima na ye, donc ta oyo ya place eleki nango déjà polala obima ne déjà. Donc force à lui, nayebi ke eza nzela moko traversé ya difficile, très difficile. Mais nayebi ke biso teke bagaulois toa libanda tosoutenir ye na mosika. Donc euh, match ya bien, nayebi ke Nzambe aza na ye dynastie, rien à dire, rien à commenter. Kitoko. Ok, merci beaucoup. De rien. Vela ngai dino, zela ngai Dede Mayombe, mwana matete Dede Mayombe. Mayombiol, yala tcha micro et ça la bien. Babi le roi de Niakessin. Toujours. Oh, fait la Dede Mayombe, bonjour. Bonjour. M'appelle Ekota kaka. Hein. M'appelle Ekota kaka. Donc to yamba donc to sepeli trop. Mm. Nous on kaka mwasa mandefu so akwei na mabele. Donc euh, c'est que j'ai ça kitoko trop. toye kaka mpona soutien Ferre Gola l'artiste ya mboka donc euh, artiste monene donc euh, babi oyo eza eyelakisa ke masolo makolo eza na nzela mwana yezu aza na nzela donc so omoni biso tout tosangani awa bachroniqueur bachroniqueuse donc toye mpo tolobela donc eh, parce que masolo eza kitoko so toyaki na banews te toyaki na masolo ya kitoko te tokoloba te donc soki bomoni biso tozoloba toza mpe na kati ya événement boye événement esimbi na kati ya bino mo boomona événement esimbi donc eh, Ferre Gola vraiment artiste eh, bien, donc bien aimé à Paris donc eh, voilà quoi ya koloba trop eza te mwasa mandefu sikoyo tosola na média est ce que yo oza na confirmation ke Ferre Gola vraiment azalaka na prison tosola sikoyo média ouais donc eh, Ferre Gola bandeko nyonso ya monde entier eloko nakoyebisa bino mm. eh, mai eninganaka pamba te donc ntango boyoki ke artiste aza na prison mpo akobatama mpe kaka te kaka batama mpo na base donc akozwa base moko te ye album na ye eza na terrain donc album oyo tobima intapo asala base moko boye abatama soki ndeni wana ekomi nde mbengu mbengu moto abi abatama oyo to ndeni donc eh, eza mpena masolo ya leta kote oyo bato oyo boyebi te surtout bato na biso ya afrique tobeta sete trop donc eh, dossier a ekendaka bongo na kisasa kobeta mwana ozoki so osali eleki mais a eza mikili donc eh, mondele azalaki na nsima ya dossier donc voilà quoi mais ndenge eza wana to rassurer bino bana monde entier ke jeu eza kitoko donc eh, d'ici là donc point d'interrogation donc bomona Ferre Gola na bino libanda donc jeu eza kitoko niekese na niekese. Okay. Merci beaucoup. Moi, deux personnes à balingaka Dede Mayombe. Ah ouais, wana pena na. Bana oni. Eh, wana eh, bourgmestre. Eh, wana te wana monsieur l'honorable Nero Mbongo Fumu abanga moyo donc vice gouverneur à ville à Kinshasa. Donc ba mbote ebele vie na nga le, le, le Nero Mbongo ye napesi Yves Kabututu ba mbote ebele Apoka Ilombo ba mbote ebele Mile Bengo et honorable Edi Yedi ba mbote ebele donc eh, madame na nga Linda Matondo ba mbote ebele. Grand pote mère mère ba petit. Ouais, Linda Matondo, Linda Matondo na musika donc bambote ebele bana suisse nyonso bambote ebele merci. Ok, merci beaucoup Dele Mayombe. Niekese niekese. Niekese toujours. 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 Et Dele Maya tozwa président Peke. Marché. Hein? Balobi baseni bakimi. Balongwe 3 4 eh olongwe 2 3 4 5 olongwe bango tu balongwe 3 4 5 olongwe da bango tu balongwe balongwe balani balongwe ah balongwe kaka non balongwe balongwe eza nzembo ya foot ya bale so équipe epoli elongwaka parigo à toi la parole pardon ata yo petit ntango oza wana soki oza na place moko boye osola bien te olo olongwe ata yo oza journaliste soki baninga no bazoganye yo olongwe oyo eza bale ya bale yango babengi ta bapeti bato na ntango obana nga 1 2 3 4 5 olongwe 1 2 3 4 5 olongwe 2 3 4 5 olongwe bolongwe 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 parigo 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 okotisi euh, stilo mubi studio namonaki yango eya ndenge nini ah mais plan vraiment bino mo bomoni nayokaki déjà plan déjà as de la kuruta élève du maître sino mubi abeti 5 plans plan moko eza yanga parigo rife malengo namonaka omona mpe na partageaki yango euh, c'est ça namonaki nasepeli trop kua ndenge obeti plan plan kala te ezobima tosala baclip euh, semaine ezoya hmm. après baclip baplan ezobima mais bon soki plan ebimi bana mai tous les sapeurs ya mokili mobimba bosavoure nzembo wana parigo est ce que parigo équipe de france eza intégré oyo to ezaka nzembo no ya yo moko te nzembo ya nga na équipe de france eza intégré na kati kuna ah, okay. eh, bato ezonga bato ezonga ndo basili kina baombre jaune bachinois de kin chinois de paris baza bamenga papa français balino sele mokili mobimba kua eza wana kua basaper mpe tous les sapeurs ya kin toyembi Léopard de la SAP RDC, RDC mobimba elati masolo yango. Ok. Ok. Merci beaucoup. Natiki yo mwa ndambo. Papa yoyo. Wana eza nzembo ya Rifin Malenga mm. Parigo. Ah, ok. Biso tout se retrouver na kati ya nzembo wana. Comme d'habitude. La musique, wana eza la musique po moto atika na masolo Stino Mubi. Bon sikoyo olongwe eza nani? Olongwe eza artiste Trésor Ngando en featuring avec ses amis, ses collègues, ses potes. La plupart c'est mes vieux, à part chinois. Na ba vieux nanga équipe de France de la SAP. Donc euh, masolo eza yango wana mikolo système sololi bien te olongwe mais sikoyo euh, ndenge natuna eloko moko namonaki déjà oproclamaki déjà featuring ya yo na papa chéri JB Mpiana masolo yango eke ndenge nini featuring ya papa chéri na JB Mpiana nzembo eza déjà na temps eh, makambo tout featuring ya Trésor Ngando na JB Mpiana donc voilà featuring ya Trésor Ngando avec JB Mpiana mm. masolo eza déjà na temps tout est carré j'attends seulement le jour qui sera prêt parce que JB c'est quelqu'un qui prend son temps oui. il aime l'art euh, hein? art ezala vite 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 donc il prend son temps quand il sera prêt il a la chanson il a déjà écouté la chanson il m'a dit c'est bon le jour qu'il va prendre son temps il va venir au studio tu... comme tu m'as pris aujourd'hui autour de la question donc on invité au filmer ma chérie na kati ya studio na biso sikoyo hein oui ya JB Mpiana esalaki yo na ndenge nini ah, oui ya JB Mpiana atalaka artiste monene na poto mm, mm. artiste monene na kin mm. aconfirme aloba no oui nakosala featuring na yo nako abina abe nako aider yo wana na kati ya vol ngai na ye tovandi ah. nakosala yango tosala yango je vais te faire plaisir c'est ça ces mots donc je sais je suis confiant je suis rassuré je sais nzambe aza na nga aza na ye donc tosala yango esalama voilà moi bambote na deux personnes mpo nayebi ke bambote sekende sikoyo badédicace ezala telema ebele ntango obwaka deux personnes ah ngando obwaka ngai te non je dédicace toutes les personnes qui nous suivent je passe les bisous les bonjours à tous les grands prêtres à tous les pauvres et riches à tous les, les gens bien et même les gens mauvais edino image mpe libanga na ye mpe yango oyo edino image mais nabwaki edino na nzembo te yango elongo nalingi tokolongwa mpo na nzembo soki obwaki motu te olongwe yo moto aketo yo moto aketo yo moto ya misala mabe bino bato aketo bino bato ya misala mabe misala mabe misala mabe misala mabe oyoki bapeti batya na to bonjour prêtre bonjour mère namona babiye te banda toyaki awa ayebi kaka makambo yango ndenge eyalaka oza staff ya ferre toye mpona makambo ya ferre gola donc ezalaki basaper contre staff ya ferre bagaulois mposa bagaulois pene ya ntongo comprendre donc tosepeli match eleki très bien banoko bango bazali staff esimbi nasepeli eloko nyoko oloba na ferre gola comme message oyo eza important soki alandi image oyo vraiment bagaulois baza na ye ferre gola esprit kaka ye aza soda eza nango makambo ya mokili ça arrive okala te mwana mai tokutana tokozala libanda nzambe asunga ye ye aza soda soda makasi donc ye aza star tokozela ata staff oyo tozozela ye bon courage mwana mai esprit soda ouais tozozela ye bambote na deux personnes oyo balanda bapo balingaka kua bon napesi mbote trop na bana dallas didier lacoste masa na ngai moke ntonga bosto doma ça c'est bosto doma qui parle napesi didier lacoste mbote ya trop et mpo ye aza famille quoi donc euh, mouvement na ye les amis didier lacoste baosoutenir ferre gola les amis le didier lacoste soutient ferre gola noyau dur noyau tikalaka kuna loyauté kaka wana masa na ngai moke tonga ya bomwana tokola na ye donc nakomona mission mosusu te koleka ye te ye aza aza masa na ngai azaka oyo azali aza oyo azali ye akochange te comprendre moke tonga moto ya virgule ye akendaka nzela moko boye mais oyo sikoyo staff ezosoutenir mpe masa na ye mpo frere aza masa na ye donc aza motu na ye aza famille wa makambo wana bakotaka te donc famille eza famille to soutenir Ferre Gola les amis de Didier Lacoste avec Ferre Gola on soutient Ferre Gola ouais bambote esili à part kaka ye moko esili napesi mbote ya trop masala nga zino euh, napesi mbote zino bazalaki ebele faut koprécisaka napesi zino kusu ah. masala nga zino kusu napesi mbote ya trop na masala ngai na london euh, nono masolo napesi masala ngai na grenoble mbote ya trop euh, olivier couri Bon, on appelle ça Master ebele mbote hein, parce que, en tout cas, sans oublier madame. Nicole, mère Bapeti. Mère Bapeti, Nicole Mbamou. On a robosana te, mère okay. Bapeti, Nicole Mbamou. Mambote à trop quoi. Merci. On est ensemble au staff affaire et Simbi talara blague te ayire sangisi pena bato. Ya ya soda. En plus, ozela yo quoi. Les padres. Les padres. Ouais, Merci. Yambo. Les padres. Balobi, quand on voit Freddy Matete, venir nyonso eza carré. Les padres. Nyonso eza carré. Les pas. Maman bozara ba frère. Ye moko. Elilo. Tourner caméra quoi s'il te plaît. Toko tourner. Tourner caméra. Eko tourner. Bo ezalaka affaire. Tourner caméra yaya. Po ezalaka affaire, faut ezalaka affaire. Tourner caméra yaya partout. Voilà Freddy Tourner Matete. caméra Edino. Mokonzi. Avant loba tourner caméra s'il te plaît. Mokonzi. Tourner caméra. Komona boye faut ezalaka affaire. Komona boye faut ezalaka affaire. Freddy Matete, bonjour. Bonjour maman. Moi mikolo Ya ebele Dembo tomona Wambu. lisu te. Moi ça va forcette. Boni santé. Santé bien, yo zo mwana pété même na WhatsApp mais lona mona na sepelo ye Gauloise. Événement oyo vraiment nde boorganize yango boye ezalaka nini yango vraiment en fait na akomprena bino te. Eza musisa ti. Bobimaka te mais soki bobimi bopesaka mbala Musisa moko. Ferre Gola musisa racine. Ere ezalaka ndomi totie bu bombe ebeti. Yango ezalaka bombe. Satan 2. Nde masanga alobaka Satan 2 yango ekwei ti. Bon likambo ya kamwa na match tomoni fils kelele te. Kelele Satan 2 ndenge alobaka yango tomoni te. Non, ye Ekwei aza poto te, ye. Ferre aza te, ye mpe aza te. Poto yango eye biso tozali e toza donc bango ya bien dembo tozali donc bana poto bana monde entier ba gaulois ba gauloise oyo eza match ya soutien eza mpona plaisir te mais mpona kosoutenir artiste ayeba ke aza ye moko te topartage mawa na ye donc biso toye bamasa na ye bacousin na ye bafrère na ye tosangani boye poto mobimba eza mpona lasiki no toza na ye omoni baris esumbu suprême baye omoni baorli gola batieri gola bamede makenzi baprésident mpe ke toza telema bafils kinkela toza ebele ebele batuki lomboto bana 9-3 9-4 9-2 Bruxelles Paris Tolo baka basalaka Île-de-France. trésor pembele pas zador partout et partout bapicasse bayambo partout les padres omoni te Fofana Fanta Fofana la présidente mama Fanta Fofana hein? La présidente Dembo Ma Poto, présidente, les padres ozokima biso boye ndenge nini? yeyo Mwa liloba, mwa liloba. natikeli ye micro le roi ya ye Ya Freddy. natikeli ye micro Ya Freddy nazo sisi te hein. Eh, après les Eh. padres Na nazo sisi te ma présidente. Bonjour. Bonjour. Bon koloba mingi te leo nyoko olobela ba fani ya Ferre Gola oyo baza na Kinshasa, oyo baza na Paris te mpo na Paris to comprendre. Mais ba oyo baza mosika eloo nyoko oyebisa bango. Baoyo baza mosika bonjour na bino nyonso bagaulois gauloise na bagladiateur oyo nakoki oloba vraiment tozala motive tosomba le padre bomoni makambo le padre asali. Basomba dynastie. Oyo asali biso ya kitoko yango nayebi basomba ye moko le padre nayebi eza dynastie mais basomba ye mpo ya bato tosepela ta eloko ya kitoko apesi biso bebe moko ya ya goût le 15 nde makambo. Sikoyo eloko nyoko oloba na ye moko Ferre Gola soki alandi elo émission oyo amona amona maloba oyo okotikela ye. Oyo ngai na oloba na papa Jésus, Jésus omoni bana no ndenge bazali awa mwana Marie ozoya le 15 tosepela nayebi oza guerrier tu resteras toujours guerrier inchallah. Merci beaucoup. Edino to continue Amédée Mackenzie eyo. Et là, c'est bon. Ça te bien. Ouais, c'est plutôt quoi. Babio moto wana vérité mambo affaire. Yebisa biso na. Déjà, toza awa mpona barbecue totobeta match na basapeur ya équipe de France. Voilà. Donc faire toujours grand esprit kitoko toujours ya mokolo yo nde okoloba enga na répondre na yo. Te babio moto wana vérité te on la tuni yo te. Eh, dans les Vérité makambo tu. Makambo nini yebisaka tuna ngai na O te makambo kaka makambo elekala kati ya bureau affaire makambo eleka pa faire. Donc yo moto wana vérité. Te non bon makambo oloba eza nango pas vraiment ebele mais bato bayebaka ke Ferre Gola le padre pas le zouri hein. Aza na ye bien on est tranquille donc eloko mwa mabe eza te tu vois. Bon apesa ye message mpo alanda biso dans 20 minutes alanda biso. Napesa na message ye moko le padre dans 20 minutes alanda biso. Non mais ngai nayebi ke ye aza grand esprit. Te azolanda biso kala mingi te. Ye aza grand esprit déjà. Ye aza ya mokolo ye déjà force donc bato so bamoni nga Mede Makenzi boye naoloba nayebi da oyo da Ferre donc mingi aloba eza te toujours force toujours courage donc dynastie nde makambo dynastie ezobeta ti lelo na Amazon dynastie eza le premier oyebi yango Na na te, Amazon te, wana eza na Amazon confirmé. non oyebi ke ntina ba Apple ba Amazon Wana eza confirmé. dynastie rien à dire tu vois donc ça veut dire que mpona bagolo bazala bango calme kala mingi te koya ya Yesu Le 15. Koya ya mwana Nzambe Le 15. Kala mingi Amede te. oconfirme yango. Kala mingi- Edino, oza monoko na ye, Kala- aconfirme kala yango. mingi te. Oconfirme date le 15. Kala mingi te koya ya mwana Nzambe. Babongama déjà. Oconfirme date le 15. Yana biso ke kala mingi te koya ya mwana Nzambe. Nga Nzambe ozo confirme ka date. Gola grand esprit. Oconfirme le 15. Wana palzuria. Ya mukolo. Ya mukolo. Obonanga Eh non, d'aller bon mamutu kitoko, ba tutu bazala wa poser Ferre Gola déjà mamu nyonso za kitoko. Donc bazala bango bien, tu vois. Eza te ke kokima oyo koloba nini, mais moni mpo loba likambo bien, ça veut dire faut ozala na ba information makasi, tu vois. Ça veut dire là na bi ke bato bazala bango calme, makambo eza bien. Bientôt koya ya mwana Nzambe. Bakala mingi te, makambo Pesaka deux personnes balingaka mbote. Napesa mibali balingaka mbote. Deux personnes. Napesi Nesha Pindi plein de grâce mon ami. Napesi mon ami aussi Nico Hitler. Toujours, je salue aussi Azriel, ça c'est mes enfants, hein. Aéron, Amédi, je vous, je vous aime. Je vous Merci love beaucoup. vraiment beaucoup. Merci. Donc, Merci merci vraiment. Belly. Merci. Namoni su petit beaucoup lobi tozalaki na ye lelo su namoni ye. Donc voilà. Eza ngai te na makolo moto etambusa ye. Edino, Edino. Edino fungolaka caméra vraiment. Nasola na vie na ngai. Edino, Edino. Image. Ofungwamaki déjà. Bonjour. Bonjour Dembo. Siko natya commentaire to natya commentaire te. To natya kisongisongi. Edino alobi nini? Nabi ngai natya kisongisongi to ndeni. Oyo kaka eyela yo. Oyo kaka eyela o. Bon lobi nango longola makambo ya Fally oyo lango makambo ya Ferre. Sikoyo. Position ya ndeni. Nga aza moto ya position te, nga mwana la muzika na petit ya Papa Wemba, mwana ya Papa Wemba. Ntango babengi yo petit bokule, ngo olobake bango nyonso baya na se na yo, baya baleki no. Donc faut ozalaka partout, nakozala na kote moko te. Donc bango tunga na petit bokule confirmé par Papa Wemba, c'est pas n'importe qui. Olandi orange ali nano na motema, maître ma ozali kaka esika ekolisaka bongo oliwa eponi moto te, la vie ezali libonza maître mandongala me tika nde kolelalelaka dembo ye tala ngai oyo moto nalingaka yororo yo kaka mongongo petit Papa Wemba, c'est pas n'importe qui. Ah mon vieux, obi kosepelisi ngai na mingongo tuna oki lelo yayoka nde sepelisi ngai. Ya solo. Bah oui, nga akosaka te. Edino image abika nga akosaka te. Donc bamingongo tuna oki lelo yayo nde sepelisi ngai. Moko ba mo bambote na bato balingaka o. Mbote d'abord pas Edino. Image oyebi ke ya master nanga. Edino, Edino, Edino. Edino image bato baza tellement ebele maître Mandongala. Donc yaza oncle na ngai mpenza ya pale. Blaise Mavuba oyo ya Jido. Bijou de Pongo, Godel Kimani, boza tellement ebele so na bandi banda lelo ti lobi. Donc ngai oyebi kaka biso oyebi kaka mikolo bato bakonsome gentleman. Gentleman oyo boyembi na Nathalie Makoma. Voilà. Évolution yango mpe kaka na tuna évolution yango ndenge nini? Ezokende kaka na oke Mozambique déjà. Ok, Mozambique. Wana eyeka na contrat ya gentleman. Moto yango ye wana azalaka na Mozambique, Girbo. Girbo. Yaka Girbo ye. Aza chanteur mais avandaka na Mozambique, aza sous manager. Ah ok. Aye uniquement azosalaka 2 semaines. Ah, ok. Aye uniquement mpo na ngai Girbo avandaka na Mozambique. Girbo, mais bonjour. congolais, c'est un chanteur ya ya Defao. Ah ok, ok. Bavandaka nde na Mozambique. Ah ok, ok, ok. Donc azalaka na bavisa na yaka kote oyo azongaka. Ayeli nini? Tuna ye mambo ayeli. Girbo, oyeli nini? Bon, précisément nanu mpona explike bato naza wa pourquoi awa naza Oui. premièrement nanu mpona Ferre Gola. Talaka caméra vraiment. Mpona Ferre Gola, donc Ferre Gola aza ndeko na nga première, donc nayebi Ferre Gola banda basaf London bani tout ça, donc Hervé quoi. Alors beaucoup de courage Ferre Jibon, tout ayebi kaka leader ya Afrique osal momba ndenge tosolola solola trop. À part ça, naza mpona enregistrement et puis mpona projet naza ngo na Petit Bokul, parce que Petit Bokul asali titre na ye Gentleman. Oui, oui, namonaki yango. Esimbi makasi na Afrique osal na Mozambique, aza batourne na batourne kuna, donc naza na compagnie kuna tant que manager et puis musicien. Et puis nga mpe naosisa album na ngai pa Serge Kabango na NG Studio oyo nazotravaille na basoutien ba kota fils Kinkiel, président fils Kinkiel azosoutenir nga, batuki lomboto mpona sisa album oyo nasalaki featuring déjà na Lacoste, tokolansa yango fin semaine oyo lobi naza na studio. Et à part ça, nazosisa so titre moko na featuring moko mpe na Omba Petit Omba. Et Petit Omba mpe aza na misala ebele aosala mpo asala so featuring na Bangolais, Bacapverdien, donc Et puis donc c'est ça quoi. Mais naza mpona sisa album nanga aza mpona 2 3 semaines. Namoni vande oza oza boye oza donc Jirbo oza na ebele oyebisa biso mais ngai nasepela nazwa contact ma privé mpona tosala mwa temps. Oui, tozala temps oui. Quand même ngai mwa identité quoi. Te identité bakozwa yango vraiment pesa bango identité. Julie na nga na banzi yo Julie aye ngai motema mozoki. Donc vraiment mes condoléances pour la famille ya Defao. Oui, oui, oui. Eza meilleure occasion. Donc hommage. Lisolo tosololaki na litoi etikali elembo na motema ngo basanza eleki mikolo epusani vacances esili ye ngoro adieu adieu amour scolaire amour scolaire adieu adieu donc yango wana mwa mwa eloko moke kaka jali bikunda aza wana donc ye bo professeur donc tokosala mpenza tosolola merci beaucoup merci petit beaucoup mwa liloba mpona Ferre Gola ye moko Hervé message ye moko personnel. Ferre yo yebi na ngai na rappelo Ferre ala ndeko na nga. Ah bon? Ouais. Ok. Nga soki tokutani na ye asolisa nga na kiyombe. Ah, ok. Ferre aza pangi mpenza donc pangi lelo nalobi naloba yango te. Te na moi ba balèvre moi soki na kekine avec no benda balèvre bien. Mais si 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 loba na. Soki na kekine Ferre invita nga na ndako na ye. Donc abengaka bamission mingi te mais nga naza na privilège na soki kaka natiaka makolo na kini mona lobi nango invitation car ezwi nga ntina ndako. En tout cas mon frère, courage. Je suis avec toi, je serai toujours avec toi. Oyebi nde nga no tosolaka vraiment, on est ensemble. Et puis nazopesa mpe courage na bamusicien ya groupe ya Ferre na kini kuna. Bolia kaka lino Mark House, bino tout bolia kaka lino ndenge ezalaka. En tout cas merci. Merci beaucoup. Oyo Edino asengi ye maka madembo, ye ma madembo, ye maka madembo. Naza comprendre elovango te, madembo akei wapi? Akoma yo kilo e okozonga maboko pamba makolo ekokoma yo kilo e. Merci beaucoup, merci, merci. Bonjour. Bonjour maman. Boni. Ouais, ça va, ça va, ça va. Bon, la moni ala mamba Ferre Gola. Osani. Non, en fait, nga na ye de un an na ye na cadre ya famille nanu. Donc Ferre Gola ndeko na nga mpenza côté ya Chabwala. Mais na ye mpe lokola artiste na biso ya quartier, ya biso ya mboka, to soutenir ye par rapport ya place azali, eza place ya pasi biso fo baoyo tozali mpe to soutenir ndeko na biso quoi. Voilà, yango omoni mpe présence na biso toye. Parce que na biso tosolola na ndenge ya média par rapport ya absence ya Ferre Gola, yo na ndenge ya média, na ndenge ya yo investigation na yo, okoloba nini? En fait, na ndenge ya média soki tobi tobeta mpenza masolo, masolo ebele mingi soki tobi tokende nango. Te, selon yo, selon yo na ndenge ya média. Na ndenge ya média par rapport ya absence na ye na na nini, na circulation en pleine succès, album na marché, ye aza te. Mais dynastie ezali, dynastie ezali. Nalobi album na marché mais ye aza te. En fait ye aza te. Sikoyo eloko ezosala mabe eza nini? C'est vrai, tomoni lelo bato mpenza basangani lelo mpona mpona Ferre mpo batombosa su nkombo wana, mais il faut vraiment eloko ya makasi esalama susu. Ezosenga bamarche, ezosenga babiloko moko mpenzaki oyo mpenzaki gouvernement ya awa na gouvernement ya Kinshasa basanti mpenzaki na baartiste na groupe ya Ferre Gola na staff ya Ferre Gola baza motivé mpona Ferre Gola abima na place azali. Voilà. Bah, moi, deux personnes à bolanda émission. Te, ya liboso nabwaki no yo, nabwaki no yo mama ya biso. Donc tozalaka na yo moko ya mandefu, tozalaka na moko yo. Donc mwasi kitoko na mon vieux Edino Image wana, papa na nga. Donc moto ya liboso mpena asimisanga micro wana na poto. Edino Image, bale ebele Edino Image, yebisa bango basabone na chaîne na biso ya Kumbela Mokili TV. Ouais. Mais oloba te te dino ebo ofetela ngai. Te, c'est-à-dire Kumbela Mokili, bosabone ebele. Donc mais toza nanu, boyebi ka yo mo oyebi ka ndenge masolo yango ya presse ezalaka, esengaka nanu mwa bata moko boye ozwi mwa temps. Mwa stand by, mwa avance kaka bongo. Voilà. Ok. Masa na ngai Eric Tente, masa na ngai Eric Tente, moto alakisanga papa na ngai. Nabosani te Chibakantu, bazali bato baza ebele awa. Donc César Bols Ngabi, donc baza ebele. Donc nabosani te leve aza wana. Donc bozalaka toujours branché na chaîne na bino Edino Image. Donc panza sango ya Congo. Nayebi te na le lion de la presse. Ba lion de la presse. Napesi masa na ngai masa na ngai nani? Eh, ya koluka pardon. Nani? Ya koluka pardon. Non non, mosakoli mosakoli Lamine, Lamine. Lamine, Lamine Mosakoli. Merci. OK, merci beaucoup. Merci, Un grand ba vrai bureau ya Ferre Gola. Donc voilà. Salanga si soko fungoli na otia de la caméra. Trésor Pembele. Bonjour. Eh. Ah bonjour maman. Boni. Non, ça va. naboni na bato soki nasoli na bango yo elongo eza na mwa tristesse te elongwe déjà elongwe mpo lobi eya esi eloko ya bomba te lobi na 7 heures toza na le padre donc tristesse ntango mosusu ya esengo toalai na mpasi mingi lelo ya journée esengo yango moni bato to basangani mpo na le padre bapapi sapo chef de ville bane chapine diamele makenzi sans oublier l'hérald de prince des amunda maître ya dada ngwa bana toa na esengo esengo ndenge eke boye eke libela est ce que public oko bosatana nango na ndenge ya paris non toyebaki ezala boye parce que ya biso eyala nango kaka boye erataka te omonana la chapelle mambo elekaka na police eya ya makambo ya sika te biso elekaka nango kaka boye elekaka surtout ke eza jour ya esengo po mikolo tolobaka Ferre Gola jour J point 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 tolingi kopesa bato ya baanalyse matière te bazofandisa problème ya lepadre te bazoloba oyo balingi kocharge bato na bahaine moko boye biro esali mosala ndenge esalamaka esala yango babengaka professionnalisme parce que eza vie familiale tokoki kotaya yango te na réseaux sociaux moto analyse droit nini oza nango mpo bando oyebaka Ferre azongisi bo azongi non makambo ya Ferre eza econcerne musique te eza vie familiale malgré nzambe asali grâce na ye oyo tokumisaka jour j moins point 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 esengo tomonaki bokuta pongo asalaki marche vendredi le 5 asalaki mpo na même occasion lelo tomoni match ya bagaulois na ya basape équipe de france de la sape sikoyo des événements na vraiment par rapport ya baorganisation na baorganisateur yo koloba nini mo moko soki koloba mpona bato baorganize biloko wana franchement naopesa bokuta pongo merci parce que omoni na ntango na mpasi nde bayebaka bato malamu eloko asalaki en tout cas biso totalaki yango tozalaki tosatandele nango te mais lokola esalami ça veut dire soki makambo ya bien esalami mpona Ferre soki ezalaki 80 bokuta mpongo akomi 81 en tout cas place aza nzambe apambola ye c'est ça l'amour eloko nakoloba yango wana vraiment ok edino image bendelanga trésor pembele pesa sikoyo le padre message na yo oyo olobombeli ye donc eloko nakoloba mpona le padre okoyebisa ye oyo nakoyebisa ye talaka caméra en tout cas mama eloko nakoyebisa le padre soki nalobi yango na caméra ya lokola na dévoile secret moko boye nabombi yango mpo na ye mais ye akoya koyebisa bino yango ere akosala baémission na bino eloko nakoyebisa aloba eloko boye pembele moto ayebisa ye ngango yango naye koloba sans oublier nazopesa merci na bureau tu ya Ferre Gola na kin na eloko basali franchement ezalaki facile te po biloko ya boye ekoningisa mpe orchestre mais tout le monde azali donc nakopesa blaise polo bafélicitation makasi epi baforce epuis pichu botoko nakopesa baforce ebele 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 batresi eleza en tout cas nzambe apambola bango balakisi biso bolingo moko boye oyo tosatandaka nango tomoni yango plus et puis félicitation na tous les bamusiciens ya G7 bino moko bomona chaque jeudi bandirect bomukwa tombolo pinjeu moi le toa mukasai bolobela ye te vraiment moi J'irai Zamba. azobunda J'irai Seul contre tous. moi. Igor Lubasa toujours petit na ngai nabosani te japonais nabosani te ne chapine plein de grâce Amédée Mackenzie, Papi Chapo, chef de ville. Merci na soutien bolakisi mpo na orchestre na biso. Et puis bandeko tout baza awa. Merci na oyo basali mpo na Mais fils Kelele azomonana te, tozomona ye te quand même. Aza na nzela azoya. Ye moko mi Jésus to ndeni. Te aza na nzela azoya. Azoya. Akoma dans 3 minutes. Ok, merci. Aza na ya dada ba na nzela bazoya. Merci beaucoup vraiment, merci la Merci. Berado Prince Zamunda. Ye pe jour J moins point point point. Ok, merci beaucoup. So moni fils Kelele ye fia to luka ye. Azoya. Ah, ok. 3 minutes. Merci beaucoup. Abeta mama, abeta mama, abeta papa, yango oyo yotiama moto, abeta yoji, abeta yoji, abeta rei. Moi je suis Ferregola. Toza na micro, toza na micro. Olenga. Bon appétit. Merci. était en marche. Ah, Super Wax Moschino. Super Wax Moschino image. Gangela ye malgré tout ça, ils avaient On est là. Mosili alimbisa ngai mpo chemise ate ya versas balimbisa ngai chemise ya 1000 euro ya versas balimbisa ngai ngai mbala odasa ya seti ekela chemise ya versas le géant image. Masa na ngai maestro ceinture rouge donc contrôler c'est Japan Kassou cour suprême toujours pour défendre saper te motuna bakestion ya osala mabe siko mpona koma saper mpo otuna bakestion elino Maman Henriette, bonjour maman. Bonjour maman. Na mona vraiment en plein service. Euh, Bonne santé. Santé makasi. Yebisa biso nanu secret na eza nini? Loboko kaka kolamba. Kote kolamba mpenza na longa. Nayebi te okoti na kati ya bato ya fere to ndenge nini? Tozala déjà gauloise. Ah, ozala déjà gauloise. Ya makila. Ya solo. Soutien ya Ferre Gola. Tina Ti, meilleur chanteur. Ya solo. Eh. Eloko nyoko mpona bafan ya Ferre Gola oyo alanda biso na Tojali tokozala kaka Ferre Gola puissance likolo Ferre Gola ye nde. Bon, soki bato balinga balia biloko na balia yango wapi? Nganda libolongo chez Emile Zola Kolo Masolo. Ya solo hein. Ah, na ville 9 Saint Georges. Libolongo. Nganda libolongo. Emile Zola nganda libolongo. Bina libolongo. Ah, na ville 9 Saint Georges, 55 avenue de l'Europe. OK, merci beaucoup. Merci. Emile Zola. Oui. Bina libolongo. Nganda libolongo nde Bina libolongo. Nganda libolongo nde Abi soutient toujours dans la tchola micro. Toujours. Na tchola micro, soutient toujours. Chez Kolo Masolo, Nganda libolongo na Villeneuve Saint-Georges, 55 avenue de l'Europe. Kuna nde makambo. Epai esimbi makambo na Villeneuve yango wana moko te. Soki olingi osepela, yaka na Villeneuve Saint-Georges na Nganda libolongo. Soki olingi olia kitoko, yaka na Nganda libolongo kuna nyonso ezali. Gafe. Tableau de bord. Bina libolongo. Babi kolia libolongo. Kobina libolongo. Libolongo nde makambo. Babi chez Emile Zola ye moko ye. Tableau de bord. Oh mutu rouge. Oh mutu rouge. Soki moto eyaka na libolongo nde makambo. Libolongo nga moko nazalaka wana toujours. Bon, soki tosola chabola to tosola tosola ndeni tosola na lingala tosola lingala po banyonso bakoyoka bon événement lelo événement lelo koloba ndeni na événement lelo nasepeli makasi na ndenge bato tu baza mobilize na kosoutenir toujours imité mais jamais égalé na ntango ya toujours imité mais jamais égalé napesi mpenza mokako 100 na soutien bato nyonso bazali awa ça c'est mon vieux de 1900 jours toujours imité mais jamais égalé tableau de bord tableau de bord émission oyo baoyo bazwaki temps te soutien na bango mpe na mosika tosepeli na yango à 100 lisusu ok merci beaucoup derrière bambote baoyo balingaka yo bambote oyo balingaka ngai mingi oyo basoutenaka nganda libolongo dede mayombe ngai moko emile zola nakoki kopesa mbote epai ya peti na ngai ya motema ye moko aye place azali biso toyosoutenir ah, bapeti na ngai ya chabwala en tout cas mpena 100 ndenge bozosoutenir mpe libolongo solo eh, fo ya mpenza kuna edino boya kosala reportage ezoningisa mabe bato bazozanga place ya kovanda weekend napesa numero bongo toyeba nde tokosala direct merci beaucoup merci merci Emile Zola ici c'est la noblesse oh la zola soki cour de grand soki cour de cour de noblesse ah, c'est la, la noblesse hein, pour les grands la, la noblesse quoi et dino pendant sango yo yebi kaka tout Paris quoi donc euh, awa toa na vigne donc euh, masolo ezoleka kitoko bamasa tout bayali après match tokutanaki mpo tomela mwa eloko donc euh, tokabola mwa verre kaka ndenge ezalaka après match donc makambo to ezoleka ke pepele bino mo boreve quoi keliwawa toujours présence toujours toujours na vigne donc toujours donc pesa mbote na deux personnes baolanda émission mbote na nga trop donc na etiche na kati ya vigne et puis didier euh, didier lobas et puis keli wawa na staff tout ya bamasa alain tembela bato tout ofai na bango donc bambote bango ebele quoi donc euh, ah, ici c'est la bourgeoisie quoi ah toi na vigne donc euh, mingi ya koloba eza te puis oyebi kaka donc batete ya yo yango wana donc euh, plaisir à toi quoi merci beaucoup merci mwa liloba mwa liloba ezali mwa liloba ezali eyaka systématique nde nini tosangani mpo na système affaire egola mais nde tosangani awa mpe donc mwa badifférence ya baklasse ezali mais awa mpenza donc talaka me champagne emelama wiski emelama ya pas question de manzanza donc eli wana moto asolola ozomona ngai na mwana mombele commune présidentielle ah. mais j'ai la classe la Et bourgeoisie j'ai des billets mais namona billet te ozomona billet te nazomona billet te mare olie na nsima oso bapesi yo boye ekosolola mabe me naomona yo edino image ayebi mais mwa bambote kaka ah. naopesa kaka bana tchad napesi didie wawa ma famille roger wawa pati bilele na bruxelles garçon teti thierry bozene yango wana kua kicoki seki nabosani te voilà quoi naleli grand frère bonsoir mwa bambote soki ezali mpo balanda émission oyo Juste un bonsoir, bonjour de la part de notre association ARCAP, association des sortissants congolais d'Abidjan Paris. Je suis le président. Tant qu'on est là, ça c'est nos membres. Euh, c'est un événement vraiment, euh, ça, vous, ça nous va droit au cœur. Tosepeli makasi, d'habitude tosala ba réunion awa. Je préférais que tombe jour tosala ba réunion, mais malheureusement ça tombe aujourd'hui. Si ça peut se répéter la semaine prochaine, nous on serait là. Merci, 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 merci pour cet euh, événement. Ah ok, merci beaucoup. Gianni Kelele, ça c'est notre porte-parole. Ah ok, tala balukaka na tourner moi. Nasepeli ya trop événement esalami lelo euh, malgré tout vraiment nazalaki esengo ya bato nyonso nde basangani talaka biso oza bana arcap donc euh, eza elengi ya trop ya mona bato ebele boye na edino image oyo loba vie na ngai defao likolo bambote ebele bambote na nani na banani edino parce que ye kaka nde nakopesa mbote nga na bato nakopesa mbote te mpo talaka mama balenge ebele balenge ebele ah ok merci de comprendre bonsoir papa oui bonsoir bonsoir d'abord nakopesa mbote mingi na bana changu mpo nga moko naza mwana changu ne grandi là-bas donc napesi mbote ya trop na baorganisateur oyo baorganise eh, événement oyo vraiment plaisir ya trop basalaka boye mpo bakutanisaka biso tosanganaka eza mpe esengo ya trop nasepeli mpe komona motu na ngai mwana poto ya kala edino edino ça fait ba 30 ans presque tozalaka nde bakote oyo donc aza mpenza mwana poto ya kala na confirme yango mpo nayeba ye ça fait longtemps ba 98 wana bakote oyo donc mwana poto ya kala nasepeli ya trop na terrain lelo ah. eleki kitoko bambote ya trop na bato tout en tout cas boyaka tokutana esalela eh, eh, eza mpena esengo ya trop quoi nasepeli ya trop merci beaucoup merci cousin grand tonton bonsoir bonsoir maman bon événement lelo oloba nini ouais événement lelo vraiment esololi kipoto kipoto vraiment ka nde rendez-vous ezalaki le 7 match ya football ya bagaulois na équipe nationale ya sap à paris donc événement yango oyo vraiment esalami kipoto nde moto esololi awa avec idi edino image poto na poto donc alain kembela napesi mbote na bagaulois nyonso ya monde joël muya leader ya bajeune à lyon bambote na bana mombele nyonso mombele bomoko donc euh, Ferre Gola dynastie toujours makambo dynastie bakopakata bakopakata match ya bien dynastie merci yo beta bale lelo euh, nabeti bale te par rapport que ancien joueur na kin ah. euh, mais par rapport à makambo ya vie ah, ah. ya famille naye na retard match etikali 10 minutes bakotisa nga naboyaki ah, okay. euh, nabeti te donc euh, bambote ebele na bana mombele na mpe na maître champion judoka mwana mombele oyo maître maître mombele bonsoir ah ouais, bonsoir boni kitoko osala discipline judo judo ouais. oza champion awa to ya congo te ya congo ngai na champion wa 1900 banona banona quelque bato yango wana badebwevre bato wana batitre ya solo ah, ouais, ouais. oza wana titre nini ah. quatrième dane te ngai na baron bamaro ah ok eloko nini okoloba mpona bana mombele na bana mombele napesi bango bambote ebele mombele bomoko toujours tosoutenir Ferre Gola parce que ye ya biso ya mombele tala kaka soki totali bamise ebele ba na ba Rise Gola ya biso ya mombele ba Riti Nzele ya biso ya mombele donc toujours toza mpena bomoko ya mombele donc mpona tosoutenir leader na biso tala kamera apesa bambote na bato balingaka yo te bato balingaka mingi naopesa bango bambote to bavie na nga le patron guilem arite vie na nga edi masiala vie na nga danzamu ve na nga zizi lopez donc bave na nga napesi bino mbote ta bapesi na bino alingaka bino mingi yo ebika idéologie na ve na nga nayebi biso ya biso ya mombele ya koloba te alete kele mbela ya koloba kutu te merci beaucoup maître merci bonsoir les banquiers ezala tio de la caméra elela tio micro lobo bazwi bambata na ye Les banquiers, oui. bonsoir. Bonsoir maman. Désolé la à pied levé, oyaki ko soutenir leki na yo mwana na yo Ferre Gola. Mais olimbisa mane tokozwa yo mwa ata mwa 5 minutes. Boni santé. Santé kitoko makasi maman. Pona Ferre Gola, en tout cas faut tozala kaka. Talaka Ferre Gola. Mokili eyebi. Le padre, le padre Ferre Gola. Donc yeko ata boboyi ye nde mpona koyemba na rdc moto aza te okuna mongongo kiyo ndoko oza boye kiyo na yo eza nini en tout cas mama toboma mwa ndamba secret kua ngai namonaka kiyo kaka eh, yo moko ozomonaka yo moko donc toloba théorie ebelebele te Toza na oyo, toza na bakenzo. Awa na ba Weston, simba mama. Eza bakisi te, hein? Te, eza kisi te mama kobanga te. Na mwana Nzambe, j'appelle grâce. Eh. Makambo te oh, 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 te. Toza na ba croco. Bozomona kaka edino image. Toza na ba croco na kati awa. Donc théorie eza te. Saka pamba te. Bato basaki ya pamba. Saka pamba, la saka pamba. Biso eza ba croco eza na kati awa. Donc lipa na nguba te quoi. Donc edino image. Toza na mpona Ferre Gola, Ferre Gola. Ferre makambo oluki awa. Ferre Gola amoni makambo. Le banquier abimisi. Abimisi. Eh ngai ye. Propos. Donc il y a pas il y a pas théorie quoi. Mais namoni le bobo a ignorant toujours, a ignorant toujours. Non, le bobo aza mutu moko aza mutu ya bien te. Comment yo opesa te devoir ya chemise ya Versace nga na répondre yo natangi yo 10 000 euros en plus ozwi video yango eto devoir ya 100 000 euros akoki yango lobobo akosaka nde bato epa na nga na kodame ye mpo na mona njili ya verité kroko yango oyo awa toza na bakenzo voilà donc il y a rien en face quoi et d'une image et d'une image merci beaucoup na filmage tina kati yango tiati yango oyo toyali donc théorie eza te quoi merci beaucoup ma sœur en tout cas mpona faire egola toza ensemble d'une image merci beaucoup na filmage les banquiers oui. alors ça a besoin nazwa vraiment exclusivité mpona koexplike kosala nano le contraire makambo oyo lobobo alobaka nayebi te soki ozalaka pour yango to ozalaka contre yango non lobobo mpo na ngai ifo basalisa ye parce que lobobo aza na problème moko boye konga fana soigne ye mais akimi alobi asili devoir na bana njili ya simisa versace ngai nayeli ye 10 000 euro natangi na espèce mokili to emonaki nasaki video bana londres bana suisse bamonaki bana paris bamonaki les banquiers eh, mais aye te po faut apesa 3 doses mais ayaki te lobobo oza mwana oyo mwana njili ya solo donc mpo nasalaka omoni oyo tasa toi tasa tasa toi tasa toi tasa olongwe kawisi olongwe olongwe tasa ah, lobobo tasa toi nakobambo tasa toi alongwe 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 olongwe olongwe lobobo olongwe olongwe ya pas match pesa mbote na bato balingako mingi en tout cas ya liboso na bali pa edine image mbote na edine image toza na mado chako mbote ya trop yo moko oyebi kaka to na peti na ngai eh, jino bilele jino bilele yayo yango oyo en tout cas eh, japonais na biso na kati ya sone donc merci beaucoup edine bato mpona filmage mpo likambo na biso ya ferre gola to na esengo ya trop lelo awa toza na kati awa vraiment merci beaucoup du dommage en tout cas ma sœur namoni demba wemo mais tosuki mpenza wana ok esengo ya trop tete na yango vraiment eh, bokoko donc toza bokoko bozomona kaka toza bokoko oyo chef de village de l'Essonne chef de village de l'Essonne pamba te ebimaka pamba te merci beaucoup merci aya merci les banquiers à suivre bonsoir papa boni déjà eza lokola hommage ya ferre hommage ya ferre ferre akufi te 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 eza hommage toujours eza na hommage eza liwa kaka te ezalaka liwa te toye mpe kovalorize 9 1 parce que oyo eza terrain moko boye epai biso tobandela mamba vi na biso aba tokoma bavangasele tobandela na quartier oyo donc yango toye mwa eloko esalamaki bandinga na biso baive bonga esengeli babeta match na bamasa na biso basiri likina biso toakoma bafigera toyaki toparticipe bayambi biso kitoko na quartier tozolia tozomela en plus edino image bazangaka te aza mopaya ya mboka te lokola tomoni ye kaka image na biso donc nazosepela na journal lelo bienvenu vangasele akoyi na terrain yango nayebi ke merci na ma sœur edino image nasepeli na image ndenge ozwi mpo ayerataka te nayebi ke yayo nde ya belomi na congo ekomi merci mama bambote na bato balanda émission oyo esala mwa bien mbote mingi nga soko mokili mobimba ah, eza mwa mpasi mpona bambote nalo ba problème ok merci beaucoup mpona mokili mobimba vraiment merci quand même merci mama merci merci elino image zelanga babi le monument vivant flori lubaki le blogar babi asilaka te moto atika bavilain bavilain garçon na défaut donc naotia déjà micro hein soki obotama ville etali ngai te problème na ngai te ah donc voilà nana le bogar awa ah ouais. bonsoir père bonsoir maman boni match ya bien namoni olati kitoko toujours. Ndenge ezalaka yoyebi kaka. Identité ezala natya boye, désolé, mais fo amonaka vraiment oyo ya boye ezalaka te. Yoyebi kaka yama ekweya te, pani ekweya te. Eloko nyoko oloba mpona événement lelo? Événement lelo, bon, toyei kosoutenir kaka artiste na biso oyo aza na mwa difficulté, aza na mwa nkokoso. Toye ndenge balobaka keno soki artiste aza na mwa mobulu, soit moto aza na mobulu, esengaka soutien. Toye topesa ye mwa bokakoso mwa basoutien. Nzambe asunga sorte keno makambo nyonso ekende bien, azala libanda, ekesala bien quoi. Ok, merci beaucoup. Bambote vana bato baolanda baolanda émission. Bambote ezali, nazopesa nanu na bato ebele. Madame na nga aza mopanzi, ye wana ekelo mwa nzambo Elvire Biasaka, mare Abupia, mama ya bana. Asisa masolo. Mare Abupia, mama ya bana. Mwasi ya mobali moko ya bavilain te en plus. Bato ebele akopesa mbote baza te. Napesi kaka madame na nga mbote na bana ngai, on est ensemble. Ok, merci beaucoup mon vieux, merci. Merci balandi nyonso bomesana kolanda panza sango ya Congo na balion de la presse. Là toza na liboso na biso, toza na vie na biso Adida Saela. Vraiment tokuti ye na staff oyo, yeah, topesa na moke, totourne moke boye, bamona na mokili ndenge yali babi esika azalaka, makambo etambolaka bien. Kulutu, lelo événement ngo eleka ndeni na? Bon, c'est Adida Saela. Événement ezoleka très bien. Nous sommes bien organisés pour désordre ezala te, mobulu ezala te, po ezala te ke pa bacongolais bazalaka mobulu ezalaka. Yango wana omoni je me suis mis na tenue ya sécurité. Naza kaka nga moko te, toza na bato ebele. Jusque là ça se passe bien, l'événement mpona soutien ya Ferre, vraiment ça se passe bien. Tozali awa na Vignier sur Seine, adresse ezali 8 mai 1945, Vignier-sur-Seine, 291 270. Tozalaka awa tous les vendredis, samedi, dimanche, ti tokóma décembre nde terrain ekangami. Voilà, pour l'instant on akoyebisa bino Sadida Sayela toujours. Bino moko boyebi kaka makambo masanga ezali awa, champagne, whisky, coca, nyonso oyo olingi mpona basoirée, mpona bafête, Adida Sayela toujours. Donc toyeba nanu, est ce que masanga wana eza na bapossibilité mpe ke moto akoki koya mpe mpa na yo, esali ye mpe bien, ase retrouve? Mais ngai nayebisa bino, nakotangatanga bakombo te, mais basoirée nyonso ya minene esalamaka awa na Paris, barestaurant lokola ya ba ya Lwambo, Chuchu, lokola bababato, donc lokola lac, lokola na Jivisi, partout oyebi Adida asalaka moto afunisaka. Mais bato ya matanga, bato ya bafeti mpe nyonso basomba masangaka mpa na ngai. Numéro ya contact nazopesa bino: 06 88 09 38 95. La soki babengi, baretrouve yo moko? Soki babengi, bakozwa ngai moko na contact. Et puis à partir ya 100 euros naye kolivrer. À partir ya 100 euros? À partir ya 100 euros naye kolivrer. Ah, c'est bien. Voilà. Merci, merci, merci. Adida Sahel, mwana bilaka. Mwana bilaka. Akufaka te. Toza toujours ensemble yaya. Toujours. Merci. Yo yebi kaka. Merci, même moral. Merci. Mama Kelly, hein? Mama Kelly Wawa. Là, toza na terrain ya Vignier sur Seine, tomoni otumba otumba nini wana? Naotumba ngulu, papa. Otumba ngulu, hein? Alors ambiance yango ezoleka ndenge totolasa bango na ngulu? Kitoko trop. Yo mo otalaka ngulu ya boye, ya doré boye, eya deux fois te. Déjà deux fois te. Grave. Alors ya doré bozwi wapi? Alors finie te. Toyeba, toyeba nanu, awa bozalaka mokolo na mokolo nini? Ah, tozalaka vendredi, samedi, dimanche. Lundi, même lundi te. Même lundi ya solo wana? Mpona basala te, même lundi bazalaka. Te, lundi te. Vendredi, samedi, dimanche. Ouais, elekaka bien. Bisi olia ngulu ya Merci mama. Topesa mpe mama Ani. Ani Wawa. Ani Wawa, Ani Wawa. Alors video oyo ntango MK Muswahili akomona yango oyo opesa ye mwa mesengo. Eh, mama Ani. Napesi na MK Muswahili mbote. Oui. Oh mama Ani mwasi kitoko. Ah ngulu kitoko makasi. Mm. Eh, ole osepeli. Ole osepeli. Ole ozongi mbala mibale. Ah ouais. Biloko nyonso to ezali awa, mbisi ezali, ntutu ezali. Ole osepeli okozonga mbala mibale. Eza ya kosakana te. Eza kosakana te. Eh. Donc awa mpenza bien assaisonné. Ah, bien assaisonné. Alors, oloba nini na bandeko nyonso oyo bakolanda video oyo oyo bakolinga baluka mama Ani, bakozwa mama Ani ndenge nini? Oyo bakoluka mama Ani. Baya na terrain ya Vigné sur scène epai ya Wawa et promoteur nango Yves Bonga promotion. Merci mama Ani. J'ai tout passé papa bo tomoni papa aza na posa pe aloba. Papa. Tomoni ozoloba ozoloba pe mingi. Alors ambiance awa elekaka na ndeni. Ambiance eza kitoko trop donc osakana te. Yo motala kaka donc Wawa na plainte na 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 kati ya plateforme quoi donc osakana te avec monsengo bon ndenge nasali noka to na terrain vignier bozomona guy foulard de montgeron mokonzi ya 91 ezalaka nde ye guy foulard bajapon toujours là tosalaka reportage na biso totambola na terrain mpo totuna bamama nini ezoleka awa tomoni mama na biso alamba mikate awa mama azolamba mikate bamikate ya boye ezalaka na kisasa bamama oyo vas-y mikate mikate ya gout ya bana zivigné sur scène oui. tosali yango mpo na papa Ferre Gola eh. bakala te bokotuna ngulu ya solo merci oyo mikate batia tangawisi to batia batia tangawisi batia mondongo mpo epesa bopikiliki wa nzoto est ce que soki moto alingi basalela mikate ya loso okosalela yango mpe na osala yango kitoko na bopete nyonso yango nde ezalaka spécialité na yo yango spécialité na ngai mpo ngai naza mwana manyema kisangani boyo masinga mwambe alors bamama bandeko mk mosoyele ngai bakombo ya mama eza nani kombo na ngai mbondo balingi mbondo balingi béatrice ouais. namoni mpe papa, papa kuna papa alingi oloba merci oh ser na ngai bino bomoni bacommande mama alobi alobi na alobi na alobi pamba te tozomona bacommande ya mikate ndenge ezoyawa tocomprendre te awa nde thomson epa mama leontine nde makambo mama leontine olamela mama olivier matimabila thomson nde makambo oyo esibi eson mobi mbolongo edi mbolongo nde makambo kamera babi mbolongo nde makambo makambo oliakaka baliakaka koseja yango oyo mbolongo yango oyo bomoni niveau yango mama eske mbolongo oyo soki moto alingi asalisa feti na ye akobenga ye mpo osaleli mbolongo akobenga wana osala kitoko alors mama atunika mk atoka mk moswahili eh. alors mpona kokanga mama na biso tokokanga awa ozalaka mikolo nyonso to te toyalaka jeudi vendredi samedi dimanche ah c'est bien tobandaka l'heure nini awa tobandaka 16 heures Na 16h, hein? Ti minuit. Ah, ti minuit. Eh. Merci, maman Léontine. Merci, papa. Merci. Merci, Dieu te bénisse. Merci, maman Ekomi, Ekomi. Merci. En tout cas, solola mwa moke ambiance ambiance awa tolobi vinio eyindi ekosakana te biso mpe tobetaka baforme me tolobaka te yango oyo yango oyo yo yo moko soki omoni oyebi masolo yango oyo masolo yango yango oyo tosepeli ya bien ah merci, merci alors chiko mabele mame mais en tout cas balobi taka makambo wana ezoleka elino image yo moko omoni bato nde baye koyamba baye kobeta match baye mpona le padre le padre yo omoni yo moko mokili mingi ya koloba eza te topesi kaka bango merci mingi ndenge baye mpona kosoutenir le padre ndeko oyo ya bango vraiment eza esengo mingi esengo mingi na yo mpe oye namoni mpe baconfrère na yo yo ozalaka oyo ya biso bon oza ya bato nyonso mais oza kaka ndeko na biso tout à fait mais yo moko omoni événement esali bien tosepeli tolie mwa mwa brochette tobeti mwa bale tomeli mwa whisky mwa champagne vraiment esali bien sikoyo bandeko bazolinga bayeba mingi arrivé arrivé ya lepadre eza quand arrivé ya lepadre eza semaine prochaine bakomona ndeko na bango artiste na bango frère na bango semaine prochaine déjà week-end prochain donc ekozala c'est bon tozala na ye akozala na bango na bandeko na ye eza vrai eza vrai ah. tala nga nalobi yango c'est ça siko mabele mame ok bino alobi en tout cas biso totiango na mitema tomoni mpenaki ya solo eza bongo elino merci merci oyebi kaka ndenge ezalaka famille bakozala bana mai bakozala. Bino pe bokozala ba journaliste baoyo ya biso tokokabola mwa eloko moko donc voilà quoi. Merci. Oya na na, na conférence de presse ekosalema okozala wana ebino image. Merci na Claude Lukeba Kweno. Nasepeli. Ok Claude, yayo yango wana. Merci. Ok, on est ensemble. Merci. Merci. Pasteur. Non, mais pasteur. Ya freelance ya singa bokoma pasteur. Freelance bango ya bokoma pasteur. mpona Ferre Gola tokoya kaka te abokoma pasteur. Ma pasteur na église. Même si on odélivrer naloba te. Nde bomona awa à ma grande surprise namoni Chamberton. Hein? Chamberton toyebi ke aza na mopanzi wana. Bon, ngai naloba te, ngai natunaka ba question ye moko répondre. Bonsoir. Bonsoir. Boni. Ça va, nous sommes. Na kamwa nde namoni yo awa. Eza normal. Toyei kocompatir na mpasi ya moninga. Mon frère Ali Lose nabeteli nga lisolo ya bino to na match moko lelo basaper na safa ya Ferre so oza na ntango bebeta tour yango na ye parce nga pale ezaka mwa pembeni ya na makambo oyo ezoleka entre Wenge na Quartier Latin, mais yo ozali awa eza quand même voilà. Ah, mais so otali bien Wenge Quartier Latin bango ti basalaka musique, donc biso tozalaka bamusicien, donc ça sert à rien okotaka o moto ya nini nini. Non, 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 nga naa nanga au milieu du village, biloko wana ngai te, nga aza leka. Merci beaucoup. Après acoustique, eloko nini obombeli biso na minute oyo? Nazosala maxi single ezoya bientôt, kozala surpris. Voilà, vraiment il y a du boulot sérieusement. Ngai bambimba baali eza kaka na trois titres, trois chansons na générique moko, donc maxi single. Ah, okay. Vraiment na promettre na public bazala vraiment calme, bazwa mama na surprise. Ah, okay. Donc bavie na ngai bambimba baali batia mama na poids, donc affaire oyo nayebisi yo, même yo ozala surprise. Ya solo, pesa mbote na bango baozela maxi single wana. Vie na ngai mbimba babienvenu. Mbimba, mbimba, bambote esika ozali. Alino Sene scénario, Cyril Kina. So boki Cyril Kina seka boko misa père. Te, bakote wana, bon, wana ya bahonneur na bango ezaka bateni eke na ndenge mona makambo musique okisa. Mwa propreté. Mwa propreté, voilà. Kisaper, pardon, bosana wana bakolo nango baali, bakolo nango baali. Merci beaucoup. Mbote na bato tu bamoni nga, nalingi bino trop, tokomona la prochaine fois. Ok, merci beaucoup Chambertin. Merci à toi madame. Edilo Image. Bonsoir. Bon, nasepeli kaka komona yo yo na yo bino mibale na ye alino image, namona bino kaka na internet, nga moto makambo moko te, mais namoni bino lelo en live, nasepeli. Ya solo. Ouais, nasepeli. Pesa mbote na bato balanda o. Ah, napesa mbote kaka kaka na mwasi na nga te, kaka Gisele Kanza ya bambimba kaka, donc voilà. Ya solo. Kitoko makasi, mère ya bapeti. Ok, merci beaucoup. Ici, ici c'est Paris, on est toujours là. Lelo toye pour te supporter, équipe de France na Ferre Gola. Moi je suis Ferre toujours, toujours et encore. Ferre, on est avec toi. Équipe de France, Nangai BBC Moto, on est ensemble. Moni Batutu baye kosepela. Soirée acidité à suivre. Bonsoir. Ah, batikala 22 heures papa. Ngana yango atikala 22 heures. Intérêt. Tikala papa, l'intérêt boîte papa. Attends, bon, pas 22 heures. Tu comme à 23 heures. Eh, c'est bon. Tolongwa na biso. Nga naluka na yeba esika nini tolokoma après na osala aussi. Kitoko. Ouais, c'est bon. Zikibamana. Ouais, merci bandeko nyonso bolanda biso na kati ya terrain vigneux toza wana yannick yannick yanga apesela mwa moke ambiance ya vigneux elekaka ndenge nini alors yannick journal lelo tokutani na kati ya terrain vigneux yebisa na bandeko eleka ndenge nini ouais en fait tozalaki awa toti obeta bale tosisi football na biso ça a été donc eh, na ndenge ezalaka eleki bien ezalaki na baami na biso mosusu ya ferre gola oyaki ape na bato ya servitude tomo bayembela pepe baémission ya servitude tomo quoi mais toza ebele na terrain vignier ça s'est bien passé on est à la famille vers mon frère Givin Zongo donc eh, l'équipe va bien quoi Paris bina tokangi yango voilà voilà asekwa alors omona ye Yannick, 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 quand on est banane, les padres, tokomona ye mokolo nini Dans 3, 4, 5 jours, eh, parce que eza stratégie en famille kala mingi te baomona na bango ya babima na ye baningi mongala bavite betami esombe voilà Sutuka. Voilà. Toujours. Voilà. Voyons voir ce que ça va donner quoi. Avec ma Vuitton. Baolela mabe. Baotosa bongo avec Dino Image. Bo s'abonner toujours massivement quoi. De Toloba. Baotosa bongo. Merci Yannick, en tout cas tozo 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 mingi te en tout cas eh, eh, Feliko tomoni on a terrain venir sur scène awa. Ba terrain ezalaka pena sous te mais tomoni awa terrain moko kitoko. Nayebi te komona na terrain awa. Non, vraiment eh, plaisir nous nini? Plaisir nanga déjà ezali ke nasepeli ya trop komona bandeko tout oyo ya RDC na kati ya Vignes sur scène quoi. Donc napesi liboso bana ntango nyonso bambote ya trop nasepeli na organisation ndenge eleki ya très bien donc baorganisateur basalaka tout de façon ke tokutanaka boye to tozokutana boye ezalaka bien esalaka kitoko moni kokutana boye na bandeko ezalaka bien balobaka mboka ya poto eza mboka ba stress ndenge ose retrouve ti lere oyo libanda boye esali ndeni en tout cas esali ngai plaisir ya trop comprendre ba stress tout temps kokangama na palin banini c'est pas bon nde tobimi boye moni ke toseki tomoni bayaya tomoni bamasta en tout cas esali biso vrai esali mpenza kitoko en tout cas esali bien il faut kobimaka esali bien elongola mo bastress eloko il faut continuer ya trop ezalaka toujours boye quoi merci feliko eh, pesa biso mama micro soyo mama akobakisa nini par rapport ya journal lelo mama gauloise Ouais, naza mpena gauloise ya ntongo ya ntongo en même temps mwana ngilingoto alors bon sylvie masamba bon naopesela botaka ferre gola hein. mwana quartier quoi tokola ensemble tovécu ensemble bon. Mpo na Jésus talaka fo tozala. Lokola toyebi ke 3 jours azosekwa. Donc omoni biso tozali ba Gaulois za tanga. Alors kondima mpenza ezali? Naza kondima Ferre Gola obima parce que na Gauloise. Attention, eh, vas-y. Oza na kondima? Naza na kondima obima parce que aza na aza Jésus. Mais nayoki ke babisa abimaki mais oyoki kaka ke Mais soki na abimi te. Soki abimaki mais lelo toza na ye. Ya solo wana? Ah mais oui. Babile mosusu po amibongama nanu. Mais akoki mpe komibongama mpe eza normal hein. Alors. Aza golo, aza grand chanteur hein. Eh. Talaka. Alors mpona mpona kosepesa bandeko baolanda biso okoyemba ata mwa nzembo nde moko oyebi te ye mama banzembo eza ebele mama ye moko banzembo eza ebele okoki te basouffle yo maboko pamba okoki te naza na banzembo ebele ya koyemba mais oyo oyebi kanisa na moko oyela o mbulolo soki nazwi mbongo te nakolutete yo na nkoi oh. babima bavida kala oh, akoki na ye te mama akoki te bon tobotoli mikro na biso alors Jordan naleli alors Jordan babi bajapon toujours babi makambo olingaka yango oyo kilelo kilelo oyo kikala te balati kala alors yebisa bango nanu yebisa bango nanu Jordan Jordan yebisa biso nanu mokolo lelo esali ndenge awa tosangani tosepeli diza yolo oyo kilelo oyo kikala te kilelo batandi tosombi oye mama Ferre mwana mai courage esimbi bino image yaya oyo kilelo kilelo yojida balme basangani toi ta sa toi toi ta acheté oyo kikala te oyo kisika oh. Ferre Gola asambe esimba masalaka bwade mavinga oyo kilelo kilelo yojida balme kilelo Alors, bambote na bandeko oyo balingaka yo dino image selebai selebai mon ami personnel selebai assemblée mon ami Bernard Cavalli ngo Jordan Patrick Mupengi wapele sino Liza Yolo yeyo Yolo m'appartient nazolata na kilelo batandaki tosombaki merci Jordan oyo ya kilelo kilelo oyo kikala te kilelo bati kala oyo kilelo merci alors mama esengo na mokolo ya lelo oyo eza dynastie na ndenge na ndenge mpenza oyo babaka na ndenge mpenza ya babelaka Ferre Gola ngoto mpenza oyo babela mpenza na institut Salongo Herve Herve biso baoyo ezala nini na 1996 97 biso baoyo ya solo wana ouais alors esengo komona lelo bandeko Kevani Sisa Zorobabel oyo na Ferre Gola ntongo ya Salongo ya lelo te alors lelo oyo tosanganaki mpona événement ya Ferre Gola soutien na basaper alors abima déjà oh mais tokomi na confusion hein yo lobi abima déjà azala libanda bongo siko azala libanda alors esengani mpo tomona ye azala déjà azala libanda oh tozomona libanda kala Alors merci mama na biso gauloise ya solo solo ya solo ya tongo ya yesisi Salongo ya lelo te biso yesisi Salongo est ce que tokoyoka ata mwa nswaka mwa loyembo ya Ferre Gola moko oyo olingaka mama Ferre Gola banzembo aza nango ebele bokoyemba te mamwani yo ye oyemba nga oyeba oyemba te mawa evandeli nga na elongi na nzoto Marie Touré ata nabetisi kiva mbula oyo soki bakobalanga te bakosetenga ta ya kosete nga bakosetenga nga bakobalanga merci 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 en tout cas tokomi na suka tokomi na suka vraiment eza edino image ya image ya image ya propre tala na biso bagauloise bagauloise ya ntongo bana ngilingoto susu tala kaka biso oyo biso oyo banda pena na quartier na quartier kokola biso oyo biso oyo totikaki te toujours tozalaka nsima na ye partout na conférence omona ye nga te nazalaka toujours toujours Sivi Masamba nsima Ferre Gola merci encore Jani baza pembeni na bino c'est que bien omoni soki bango babeta masolo ya Ferre Gola vrai ouais baza vraiment bavrai ya Ferre Gola vrai. Ferre Gola arane déjà libanda ocomprendre la voix qui cloche ye aza voix ya rdc génération bayebi tokumisi te ngai nakumisa na ngai to te me Ferre Gola amisi aomanke lelo lelo aomanke bana europe bayebi yango biso talaka nde toyokaka tozalaka na baplace tovandaka mais Ferre Gola amisi aza te oyo bandeko ne okomprendre ah. surtout amina ye aza ntima à côté eh, nakoti te obomanga likolo ya fereofingi fere na dutu nalalakabiso bakolaka ntongo me tomonana te ozolobela herve biso aza lokola rochero eh. ya génération na ye papa chéri alobeli yo moko jb mpiana souverain binadam alobi abi ah nga na lokola bill clinton te nabotola bato ba brassard brassard ya fer ekola na kobotola ngo pa motu moto abotola ngo aza te merci merci ya journée ya lelo ya organisation ya lelo ya match oyo esalamaki mpo na bagaulois na équipe de france de la sap bolandi yango en exclusivité bolandi bainterview bolandi bato surtout ndenge balobi ndenge bapesi maloba na bango basoutenir notre grand artiste Ferre Gola donc esika azali vraiment bacourage ya trop soki oza na prison bacourage ya trop soki oza peu importe esika ozali koremercie mpona album dynastie dynastie yango tout le monde empire empire ekomi kosangana royaume ekomi kosangana donc euh, voilà c'est ça la dynastie dynastie soki événement ezalaki te tolingaki tolobaka dynastie esimbi te tant que baévénement ezosalama bokuta kongo asalaki marche wenge muzika ebetaki match na eh, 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 ebetaki concert basaper na bagaulois babeti bamatch lelo basangani na niveau ya paris donc elakisi ke dynastie eya na makambo nango bambote na bato nyonso to balingaka dembo wembo mwasa mandefu merci à toi edino image merci à ma grande sœur chérie eliane ochudi merci na pele pele tafumu donc mon vieux merci na Gabs Kabasele mokonzi ya bairo bambote esika ozali e nabosani te na mama na yango nalingaka mingi mama soda na bango nyonso to balingaka nga te ekufeli yango te on est toujours ensemble même moral Bon continuer toujours ko s'abonner na Ballon de la presse. Bon continuer toujours ko s'abonner na Fleur Monde HD. Bon continuer toujours ko s'abonner na Demowe moi c'est ma nef. Ma bien la moko na Paris. Mikolo wabi soki esimbi te olongwe donc ndenge eza boye esimbi te olongwe edino image alors tokutanaka na xta donc yango oyo na depose awa Edino yo oza fin moto aleki yo aza te oza suka libulu ezanga suka mokako swa kende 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 donc yo oleki Edino image eloko na kosenga yo chicote bango.